Ukonda fumukimbangu bila kwa nkani. Ebu yaenda kumbanza kamba Yamona fumukimbangu yaya Watelekisa makoka, wapokisa mababa Wanyakisa maela, kila kese mukanda jombe Ebu yaenda kumbanza Balongo nke. Balongo nke. Balongo nke. Muna kitu ka banzala mpanda ekiteleki nambu bamona. Muna kitu ka banzala mpanda ekiteleki nambu bamona. Muna kitu ka banzala mpanda ekiteleki nambu bamona. Matondo mingi na tata mokeli ya bikela mobinso baye bapesi biso lisusu tango pe pema bakobatelaka biso ute eyaka biso na mokili te kino tokozonga na bolekelaka bongo na mokolo mwa lelo. Matondo mingi na baye banso balekelaka biso liboso pe bakoko na biso pamba te kozala na biso lelo emonisi kozala o bango bazalaki lobi babatelaki baboti na biso babateli biso biso pe tobatela bana na biso na bana ya bana na biso te ezanga ndelo po ete loposo moyindo kotikala libela na kati ya mokili oyo. Matondo mingi na bango mei walongo mfumukimbangu na biso angetukulu masivi ya lolendo walunungu oyo lelo tozali kokundolela mokama na minei ya mibu bandimaki koya kolata nzoto ya mosuni minyoko na motindo nyonso tongo nzanga pokwa ya fimbo mokama na tuku mibale komikokisela posa te kaka po biso bayindo tozwa molobeli epai ya tata mokele biso bayindo tozwa mobikisi biso bayindo tokoka lisusu komona nzela ya lobiko nzela oyo ekokumba biso na mokili na biso mokili mwa kimia mwa elonga mwa mapambo tombwa mwa bokonzi oyo ekolingisa ete molongo mobimba bandima biso bakumisa biso bapesa biso lisusu lokumu biso enyateli ya lobi euti koleka kasi lobi ezali koya mokili mobimba babenga biso bakulutu bokoki na lokumu wana elingisa ete biso pe tozala na mobikisi lokola pe baloposo mosusu pe lokumu oyo ekoki na bango mei na motindo wana tokoloba nini na molongo mobimba bakoki na ese maboko wana yokana na nkamba na Angola na États-Unis na Europe na Asie na Afrique du Sud na molongo mobimba bakoki na matondo mingi pena ya na biso yaki pavita bandimaki kotumbama na mwana na mokongo mpona koloba na biso ete nzoto oyo ekozala kaka na ntina soki bonsomi bozali te nzoto yango eza na ntina te wana elingisa biso na ndakisa ya monene ya motindo wana toloba te kulutu na biso bakoki na lokumu solo matondo mingi na balongo na biso banso
pe bayebanso makila mabango masopa maka na ntina bosomi elingisa ete soki tomoni bosomi te ntango biso tokokɔta na etumba na koluka bosomi bango bazala ndakisa ye tokolanda matondo mingi na makukwa matondo mingi na banganga ngunza matondo mingi na bangunza bilandi pe banso baye tosangani na bango awa lelo na mbanza ngungu elongo pe na baye banso baza kolanda biso na bitando na molongo mobimba mpona nini te na biyokeli na bandako baye bandimi ete mokolo mwa lelo banso makanisi mabiso mazala awa na mbanza ngungu na bokundolaka bongo mokama na minei na mibu wuta wana bakatelaki walongo mokimbangu na biso ekitukulu masiba lolendo wa lunungu etumbu ya liwa oyo yaki kobongwana kokoma boloko ya libela oyo lelo mokama na minei ya mibu octobre to mokolo mwa misato ya sante ya zomi na mibu koto ibale tuku mibale na mitano na manaka bapaya na manaka na biso nkandu mwa zomi na motoba bosukisi bopemi bwa minei ya sante ya yambo wana na eleko ya mvula tete na mobu mokama na tuku misato na sambo ezali kokundola biso mokolo mwango totombeli nanu banso boyei bolamu matondo mingi tata nengwa milobela nazali mokundi ya solo matondo mingi esengo na ngai mpo naza na bososoli matondo mingi batata banengwa na etinda mpe ndingisa na bino tokoki kovanda mbala mosusu tokobanda kotelema mbala mosusu tovandi bongo matondo mingi lokwa bopeseli biso yango nzela bandeko na mokolo mwa lelo ya bokundoli mokama na minei ya mibu mokama na minei ya mibu 104 ans kobanda condamnation injuste ya babelge esalemaki awa na mabele oyo mpona mobikisi na biso walongo mokimbangu na biso yangitukulu ya masili ya lolendo wa lunongo 104 ans mbanza ngungu 104 ans okondima teke makambo eleka na mbanza ngungu ya minene ya botata mokeli bokondima tete makambo minene eleka na Kongo lisuma eza eloko mabe bowumbu eza eloko mabe mpe bozoba eza eloko mabe pamba te lisuma nde abotaka bozoba bozoba nde evandisaka bato na bongo kasi lipamboli nde epesaka mayele mayele nde epesaka bonsomi pamba te na kati ya mayele nde bongo boyebi bokozalaka tata nengwa soki lelo tozali kokundola mokolo oyo awa na mbanza ngungu mabele maye makambo mana malekelaka mpe tofongoli nzela biso toyei awa na mbanza ngungu tofongoli nzela mpo na bana mbanza ngungu bana Congo Central bana ya Congo mpe bayindo ya molongo mobimba ete kobanda lelo
te tosukisa sanza oyo moto na moto alekaka na esika oyo kozongisa matondo kosenga bolimbisi pe kosala ndombolo kosenga nguya pe bokasi kosenga mayema kosunga ye na bomoi na ye. Bandeko na ngai likambo tovandeli lelo ezali likambo moko munene pe ya pasi. Soki bayindo boyebaki monene ya mokolo ya lelo bozoba esalemaki na mokolo ya lelo pe mayema sengami biso baye tozali lelo tosalela ngo libongisi. Bomoi ya bayindo lelo ezali te. Pona nini? Pona mokolo o tozali kokundola mokama ya mibu, mokama na mine ya mibu ezalaki mokolo oyo loposo pembe alukaki kokanga lobiko na biso. Pamba te sango tozoteya makambo tozoloba ba contemporain bandeko ya tango na biso ezali mawa mingi bandeko pe pasi. Mawa mingi pe pasi pamba te ezaleli oyo esalemaki na 1921. Ezaleli oyo esalemaki na 1921 yango ezokoba kosalema ti lelo. Bayindo na lolenge bakotaki na kati ya lisuma po bakotaki na bowumbu. Lisuma wana esala ete bayindo bakoma bazoba. Ti lelo toza kosolola boye biso na bino muke ya bayindo baza mayele. Majorité nyonso ya bayindo baza bazoba. Po majorité nyonso eza na kati ya bowumbu pe majorité nyonso eza na kati ya lisuma. Yango wana bomoni walongo mfumuki mbangu na biso wangitukula masivi ya lulendo ya lunungu bazwaka précaution ya mboba kende balobi ete ebongi malamu motangisi aya kotangisa bato bazwa bososoli oyo kopesa bango mayele esoki bazwi mayele bakima lisuma bakende na mapamboli. Soki bakende na mapamboli botata mokele kosala na kati na bango bakozala malamu. Bandeko na ngai kotala Afrique ndenge ezali ingeta bato bazolia, bato bazobina, bato bazotambola, bato bazoloba, bazoseka. Ezali mawa makasi. Mawa makasi pamba te baloposo nyonso bazwaka biso bazoba. Baloposo nyonso bamonaka biso bato te. Pona nini baza komona biso bato te? Tosolola na bino masolo ya botata mokeli. Omoni na kati ya mutu ezali lokola motuka. Motuka soki ezotambola na nzela ya malamu yango moko motuka ezali na eta ya malamu. Na kati na yango ezala pe na mokumbi ya malamu ya mayele wana ekolingisa ete motuka ekomisa yo na esika oyo ezosengama. Kasi soki mokumbi motuka aza zoba, soki mokumbi motuka alongo bani te pa kumba motuka yango ata motuka ebotamaki to bakelaki yango malamu motuka ekobeba akobebisama. Soki akobebisa motuka ekotambola boye elongo bani te po akotambusa yango mpe na bisika elongo bani te oyo motuka ewumeli te. Bandeko na ngai, bandeko na ngai, bandeko na ngai.
bandeko na ngai mawa na motema pamba te na bino nyonso tozali ape bozolanda biso na bitando tosolola na bino na lolenge ya botata mokeli mindele ti tozondima mindele mindele baza mayele mindele basali boye mindele baza boye me bamindele baza na kati ya christianisme na bango bazokumisela yezu ya mundele lelo tokomi kondima bachinois basali boye basiatike basali boye bango baza kondimela buda na bango ya loposo na bango balibanais barabe basali boye baza kodondwa baza kondimela Maome ya loposo na bango. Siko nini ozokoka kososola te yo moyindo ne siko ozali ete soki baninga wana bazodondwa mpo bazokumisa baye ya bango koya ya mindele awa nde ekumbela biso kombo ya Yezu pe christianisme moko te akokakola ngo koya ya barabe awa nde ekumbela biso kombo ya Maome pe Islam ekoya ya baasiatique awa nde ekumbeli biso kombo ya Buddha. Sikoyo soki penza ya solo yo lobaka na motema na yo pe na monoko na yo ondimelaka Nzambe ondimelaka tata mokeli pe ondimaka ete tata mokeli akela yo pe tata mokeli aza na bolingo soki poza motei olobaka Nzambe alingaka biso mingi Nzambe ateyaka biso Nzambe alingaka biso mingi Nzambe asungaka biso Nzambe aza na bolingo makasi ndenge nini soki yo oza penda na kati ya bonzambe na kati ya botata mokeli ozokoka kososola te ete le fete ya mindele bazala na Yezu mobikisi na bango barabe bazala na Maome mobikisi na bango pe baasiatiki bazala na Buddha na bango biso tozanga mobikisi ezali injustice wana eza bolingo te epai ya Nzambe wana eza bolingo te mpo Nzambe aza bolingo alingaka biso makasi mokili ne mobimba ndenge akeli yango tosenga ye te mpo asalela biso mai tosenga ye te mpo asalela biso bilei nyonso tomonaka biloko oyo ebotaka tosenga te atiela biso mbisi na mai tosenga te apesa biso mopepe nyonso ye asalaki mpo na bomoi na biso mpo na bolingo na ye ya biso ete tozala malamu na mokili ndenge nini akopesa bato banso mobikisi babikisi biso tozanga kasi na kotala boye mabele na biso etonda bomengo koleka mokili mobimba te nesiko ozolanda biso fungola matoi nayebi eloko esalaka bino te bokoka kolanda biso te kasi na ngongo toloba nano ainsi dise zibula makutu wa mambwe ainsi dise zibula makutu wa mambwe ainsi disa zibula makutu wa mambwe matondo mingi omoni tolobi bofungola matoi boyoka kozala ya mutu na kati ya mokili eloko ekosala ete mutu azala na mapamboli to na botutu eza bizaleli soki bizaleli oyo ozosalela ezali malamu ekokumbela mapamboli soki bizaleli oyo ozosala ezali mabe ekokumbela botutu sikoyo
na biso bayindo tata mokeli akeli biso baloposo nyonso eza malamu kasi biso tozali konyokwama nini ezali konyokola biso pamba te tokotaki na bowumbu bowumbu wana ya bamindele balongolaki biso botata mokeli na biso pe bati biso bizaleli ya bosatana bizaleli oyo esalaka ete na kati ya kozanga tata mokeli eza pasi bandeko na ngai bayindo batia bino bizaleli ya koyinaka bandeko na bino nzoka moto nyonso soki oyini ye kaka okokondima bolamu na ye te okondima mpe misala na ye te bongo te ata asali bolamu okondima yango te okolinga mpe te bato bandima ye nesika yo ozali mpo motema na yo soki si eyini mutu okotikala ata mbala moko te komatisa siko natuni na mangomba ndenge etondi awa mitema ya bato bazosambela na mangomba elingaka baninga na bango bato tokota balabala na balabala yambo nano bokolamuka mokolo ya losambo bato na bato bazwaka direction ya église na bango bongo église na bango ekokritike kaka ya baninga na kati ya balabala esika bozali moto nyonso azosala mosala na soki azosalango malamu asalaka na kisi avandi libala malamu libala wana ya kisi azotekisa biloko ezoki ya kisi ndenge aza wana aza ndoki ndenge aza wana eza pasi mindele bakotisela bino bato lingomba katoliki moto abandaki yango eke na baprotestant bayeli bino armée du salut kaka mpona makambo akoloba kaka bokoko bondoki bato wana bandoki makambo wana ya boyindoki ndoki ezaleli wana tiwa longo mfumuki mbangu na biso baye po balongola bizaleli wana bayindo bozotingama nango ti lelo eske boyebaka te soki olobi na mutu to na famille oyebisa ete tata no aza ndoki alokaka yo mama no aza ndoki alokaka yo ndeko no aza ndoki to koko no aza ndoki to bakulutu ya balabala bakanga bagene eske boyebi ke mitema ya mutu oyo bazoyebisa makambo wana ekoyina mutu oyo bakangiki ndoki boyebaka bongo eske ya solo bato pena bakangaka bango pena bandoki baza pena kindoki yango ya solo eza pasi majorité ya bato nyonso bakanga bango bandoki tozoloba na bino lelo awa ezali le 3 octobre na kati ya mbanza ngungu majorité ya bato bakangi bango bandoki baza bandoki te bazali bandoki te kindoki nde eza bizaleli ya koyinaka baninga wana nde kindoki bomeka kokanisa malamu na tango mangomba oyo ya kobikula bikolo ezalaki te na tango bagroupe de réveil ekangakanga bato bandoki oyo ezalaki te bato bazolamba biloko olambi biloko okaboli na basani oke kopesa na bavoisin na yo mutu mama azolamba fufu ekoki te ekufi nteba atindi bokende epa maki ngandi soki aza ata na mwa nani mwa fufu moke totyela fufu ezwa makasi ndenge wana kozwa ata sani mobimba basin mobimba abi bokamata mpo bokolamba bolelelo boleti lobi ezaleli wana ezalaka lisusu banani babomi yango me bato mangomba siko bolobake mangomba na ya tata mokeli alingi bato basalisana te ubie tata mokeli alingi bato basalisana bana bazokende na classe
bakosomba mikate, bazokabola mikate, bazokabola mapa bagratana, bombo moko bazofiba ata bana zomi. Mais lelo ekomi kindoki bazozula ngo tina bekol, o bapesaki kindoki na lipa, bapesaki kindoki na Thompson, nyonso wana po boyinana. Pona kati ya koyinana nde Satana avandaka malamu. Tata nengwa mangomba o nyonso majorité ya mangomba etondi eza mangomba Satana, mangomba nkadi ya mpemba. E bayebi te sango ya wandongo mfumuki mbangu na biso ya Ngitukula masivi ya lolendo wa Lunungu. Tango eyaki na 1921 wandongo mfumuki mbangu na biso ayaki mpona kokangola bayindo na molimo, na politique pe na science. Alors, soki akokangola biso na molimo, mangomba ya bapaya ekovanda wa? Ekovanda te ekokende. Bozolanda malamu. Soki akokangola biso na politique, administration belge lingaki evanda wa? Ekovanda te lingaki ekende. Alors, lokola politique nde encadraka science, est-ce que tolinga totikala baluli biso ya biloko bamindele na bapaya mosusu? Mbele tozongeli mokili na biso ya kokela te. Parce que na kati ya tata mokeli nde esika kokela ezali. Tozokela te pona nini? Po tozangi koyeba ete botata mokeli ezalaka na kati ya motindami oyo bakotindela bino po baya kokangola bino na bowumbu. Balongo nke pasi na motema. Pasi na motema. Tozo solo na bino lelo pasi na motema. Na Congo Central awa esika ebandeli ya makambo ezalaki walongo mfumuki mbangu na biso batelemi na nkamba na 1921 bayini ya yambo bayatiaki maboko batata Ntwalani, batata Mbumba, batata Mavondantan, bato wana nyonso batelemaka na Kimpeve na 1921 banguna ya yambo ya walongo mfumuki mbangu na biso Ngitukula masivi ya lolendo ya Lunungu. Moto moko te apesaki bango lokumu peke kondimisa bango na esika oyo bango bautaka na babiteni batelemelaki mpona koloba te ingeta tata mokeli na biso akaniseli biso atindeli biso walongo mfumuki mbangu. Kaka mutu na mutu esika ke nga pe na yambi molimo, nga pe na yambi molimo. Siko molimo oyo yambi eza ya tata mokeli. Osoki eza molimo tata mokeli okoyeba te walongo mfumuki mbangu na biso bayaki poto kokisaki 430 ans ya nyongo. Tango 430 ans ekoki esengeli pe botata mokeli na biso esala nini? Ezonga lokwa tobungisaki yango. Etango ekozonga na kati ya walongo mfumuki mbangu. Makasi ya nzete eza misisa te. Makasi ya nzete eza misisa. Ngai. Mama boti yo na tata boti yo kobanda na kibebe na yo oza monguna na bango to mwana na bango ya bolingo. Basaleli yo basacrifice. Bandima okola. Nyonso basalaki mpona okola. Tango kokola esengeli ozongisela bango matondo bongo te. Bolingo wana molimo eza na kati na bango nde elingaka yo. Sentiment soki azongi mokili ya molimo ndenga azalaki koboya tango azalaki na mokili ya mosuni azalaki koboya obela, azalaki koboya okufa. Siko soki akomi na mokili ya molimo yo na mokili ya mosuni obeli, akotika yo to akoya? Akoya po mwana na ye abika, po mwana na ye azala, po mwana na ye akola, bakati bino relation.
o esprit de mort bakati bino relation o mutu soki akufi akomi ndoki babomi yo bakomisi yo eloko bazwi kombo moko boye bapesi yo asurveyaka yo nzoka aza zabolo oyo aye kokota epai na yo zabolo ezaleli na ye ezali kaka ya koyinisa baninga akoyinisa yo ndeko na yo mpo lelo ekamusa komoni minoko bato bazoloba l'union fait la force bongo soki l'union fait la force et la division fait quoi? La faiblesse. Diviser pour mieux régner. Kabola bato po bakozala faible. Bandeko mangomba nyonso ezotelema awa neleko tozali biso te kokoba mosala ya walongo mfumuki mbangu na biso yangi tukulu masiba lolendo alunu selon prophétie na bango ya mbanza nsanda moyindo alongwa na bozoba alongwa na botutu atanga botata mokeli ti place oyo tovandi soki totie bango mei awa esika oyo moto ya mayele azalaka na reconnaissance na acte nyonso ya malamu basalelaka ye bongo na kati ya bomoi ya motu esika nyonso beta libako obosana te bilembo mosu eza na nzoto no eza na bapota ezaki bilembo bapota soki akotali yango kasi mbala moko erapele yo ndenge ozokelaka pota wana bongo te bongo soki mpo ozotambola na esika okomi esika omoni likambo moko elekaka wana soki okomi na esika likambo wana elekelaki makanisi wana ekoya te sentiment wana ekoya te elingi koloba te milimo oyo esalaki mosala wana elekelaka esika wana soki oleki wana omoni elamusi yo makanisi milimo wana mpe na ngonga na basali nini baye na nini bazoboyisa bino bikinda esika boke kokunda bandeko na bino mpo bayebi te soki oke na cimetière biso tobenga bikinda soki otali kaka cimetière ya mama sentiment ya mama esali nini soki otali kaka ya tata to ya moninga to ya ndeko serapele na bomoi na ye soki oserapele na bomoi na ye molimo na epe esali nini elamuki aza na kati ya tombo te me na esika azali na mokili ya molimo asi ayebi te yo sentime si eye ye mpe asali nini aye soki bato bazotanga bible soki bomoni toza kosatake na bango ezali te ete toza banguna na bango kasi tozoloba na bango balongola bozoba na bomoi na bango po bible bateye epai bayindo ezali mal interprété bakosi bayindo na kati ozwi Matthieu 15:24 yesu alobi ye ayaki ne kaka mpo na bana Israele eza na kati ya bible me yoka lokuta mpe bozoba ote ata ye alobaki bongo yo mpo oza kaka mwana Israele okozala mwana Israele na ndenge nini lelo Israeli wana boyebi epai kala bozala kanisa ezaka na likolo lelo yango wana bazobunda kuna nzambe ya Israeli azalaki le Dieu tout puissant wapi ye lelo le tout puissant bazobeta Israeli kuna bana Israeli ya lelo bazokokatisa mer rouge te sikoyo na nzete ya Moïse oyo bakosaka biso me sikoyo yo ozotanga bible ote bolanda tata wana te tata wana aza mokosi biso nyonso toza kaka bana Israeli eske moto mayela koloba ndenge wana yo motu mwindo okozala mwana Israeli parce que eza lisuma te vraiment ezolobisisa bato bongo na Coran Mahomet alobi bien yatindamaki epai barabe me bayindo bazoloba nini te ata tindami epai barabe biso nyonso toza barabe mpono olobiki arabe bato kutu bazwi banationalité européenne eske mindele bandimi bango ke bakomi bamindele
pasi. Alors bandeko na ngai, tala mosala batata balekaka na 1921 lokola bayinisaki Walongo Mfumu Kimbangu epai ya bato, bayindo bakokaki te kokota na bomoi ya lobiko. Eye kosala ete bayindo baye kosala bozoba ya makasi koleka na 1921 wana ya makasi. Kasi lelo mbula sika, mvula ntete pe mbula sika pona bino na bisika bozali pe awa ekumbela bino mapamboli pe boyebi ya solo epesa bino boyebi ya nguya po elingisa bino bozwa mikano bozala bato bongo ezosala. Toza na kati ya Afrique na biso sikoyo tata mokeli na bolingo na bango epa na biso batindeli biso Walongo Mfumu Kimbangu na biso batelemi babandi koteya bayindo tozongela bonzambe na biso, tozonga na boyindo na biso po tozonga lolenge tozalaki oyo tozalaki malamu bomoi ya molai biso bayindo to viva ba 200 ans 300 ans biso bayindo 400 ans même. Likambo te chance na bino ekosila, chance na bino po makambo wana ya mabe nyonso ekosila neleko tozali siko tosolola. Ngai ndeko na bino Kusu Kiambu nzala mpanda na Ngola, na ye neleko oyo nazo solola na bino, nazo yebisa bino bayindo tolingana. Me bokotala mangomba oyo etelemi mususu ya nzila Kongo, bazwi ngai enemi ya yambo. E makambo wana nde bazoteya na bana na bango to baye bango bazokamba bolanda yete awute pa na biso, bolanda yete asa nsusu mvwanzi, bolanda yete. Siko bato ntango bazoyebisa bango ke balanda biso te, bankangu wana ntango bazoyebisa bango bazolakisa bango kofinga biso, bakolinga koyoka meme maye tozoteya, bakolinga kolanda na yango. Siko soki na lobi te biso bayindo to luka bolamu na biso boyebisa ngai mabe na lobi eza wapi. Soki na lobi te bokebela biloko akolia, biloko esie beba epesaka bokono na nzoto mabe na lobi eza wapi. Moko mona balobi bolia na bino wana soki bakisi na kende kozwa. Eske bozo mona te bino moke bakambi wana baza bakambi baza na mababe makasi. Et bazo transmettre bino mababe wana. Parce que loko mabe na kati ya nzoto epesaka maladi te. Maladi ndeko aliwa te. Sikoyo po kaka naza mutu oyo bayinisi bino. Ata nayebisi bino te bokebela kolia tokokebela te. Sino ya kodondwa, sino ya kondimama. Nga moto na kondimama to Walongo Mfumu Kimbangu na biso moto akondimama. Walongo Mfumu Kimbangu na biso muta kondimama to tata mokeli muta kondimama. Oya kela biso eza tata mokeli te. Oya salaki te nzoto na biso eliaka biloko malamu emelaka mai ya malamu pe mupepe malamu ezanga. Nga naza kaka moyebisi nazoyebisa bino bongo te. Siko botala zabolo akoti na kati ya bakambi ya mangomba, makambi ya bapolitiki, bakambi nyonso pe bato banso te boyina mutu wana, boyina ye azokosa bino aza mokosi. Eza grave. Mais soki botangaka Bible na mayele, botangaka Coran na boyebi, est-ce que barabe bandimaka Mahome? Bandimaka yete? Bambula simande. Est-ce que ba Israélite bandimaka Yesu? Bandimaka yete? Na simande. Eza pasi.
motema pasi ovandi ozotala ozoyoka na lingomba moko bazoloba otali mwa bana mpe batelemi okende kaka boye biso tosambelaka na lingomba tele yo kutu yo pa nkusu yo me mutu wana azotuta tolo ye aponama soki tata mokeli apona yo okozala molingi wa yambo ya bato ba me soki satana nde aponi yo okozala mpe moyini wa yambo ya bato ba sikoyo botala lingomba na bino ezoteya bino koyokana kolingana to kokabwana mangomba nyonso ezokanga bato bandoki eza mangomba ya satana baya kokakola na kati ya Bible Yesu bakanga ye satana te bakanga ye satana aza na molimo Belzebul na banani kaka na bandeko na ete sango ya tata mokele nyokwa maka yango na lelo toye awa na mbanza ngungu mpona kolimbola biso soki toza kolobela bato ya mangomba ingeta paske mosala bazosala ezali mosala o katolika ayaki kosala wa lingomba ya yambo mundela ayaki nango ya koyinisa bato boyindo ya koyinisa bato bandeko po kibopaya evanda pe kinkadi ya mpembe evanda yango ezokoba ti lelo bato bazolingana te bazosalisana te bazoyokana te mosala moninga apesi yo kolinga kaka obomango moninga asali eloko malamu koyokela ngo kaka likunya kaka motema mabe moninga azolia yo motema ebebi okena ndako moninga balambi mosuni eza problème eza pasi non fo bakende kopie biloko mutu wana ote fo bakanga biloko wana milimo na nyonso biloko bozososola teke mokili mse tondi na milimo mabe mangomba wana lokola ebelelaka bakombo ya bapaya bozomona teke mokili etondi na milimo mabe eloko nyonso kosala keba kala te miyibi bakoya koyiba milimo miyibi bakoya koyiba eza molimo tata mokeli siko milimo bakangaka mikolo tokangi toligote tobwaki bongo bozolongola milimo na bamiyibi te na ndenge nini bozolongola milimo na basase te ndenge nini bozokoka kolongola milimo na bato ya mitema mabe te na babiloko ya baninga na biza na ndenge nini esika bovandi bato mibale misato posa ya koloba bolamu ya baninga ezalaka te pa bayindo kaka masolo ya koloba mabe ya baninga wana te bozomona bayindo bazalaka pena esika bavandi bazosolola mingi masolo ya bolamu ya bandeko na bango soki kosolo masolo malamu loba bakumisa kimundele bakumisa barabe bakumisa baasiatique mais soki ekomi kaka na ndeko ne moyindo enemi ya liboso bososola ete nyonso ezosala bongo eza lisuma eza bozoba eza bilakeli ya mabe oyo bayindo bazwa done siko ozali kaka soki omonika kotali moninga na yo alati kitoko yo motema obebi obandi kokosa kaka tandenge azodendela bato wana azoleka kaka bongo po alakisa bato ye alata satana nde alati yango wana lelo po tofongola pèlerinage na biso tolingaki tolimbolela bino mayebo ozomona biso na esongi ya nzela toyeyi kokoba mosala ya walongo mfumuki mbangu na biso po topesa bino boyebi Bible epa mindele boyebi epa bayindo lisuma pe bozoba Coran epa mindele epa barabe boyebi epa bayindo lisuma Bhagavad Gita epa mindele pa bendien pa baasiatique mapamboli awe epa na biso lisuma biso bayindo lobiko na biso pe mapamboli na biso walongo mfumuki mbangu na biso angitukula masiva lulendo walunongo bongele meso nde
etumba tozali nango tobenga na botutu mapamboli ye epai ya bayi yango wana tata mokele na biso walongo mpumuki mbangu na biso bokoki na lokumu solo yango biso na bino tokobunda etumba ya tata mokeli kobenga na kibonguna kobenga na botutu pe kotia bolingo na mapamboli na bomoi ya bayi kina ngomba bilaka walongo mfumuki mbangu na biso yalaka bandeko na ngai bandeko na nga bosi bopesaki nzela te boyebi tosolola sikoyo na kimayele na kati ya mayele mokolo bakangaka Yezu barome bazalaka muke me bajuif nde bazalaka ebele tangu bazokende kosambisa Yezu liboso ya bandeko na ye bandeko na ye bazotala ndenge bazosambisa Yezu ndeko na bango oyo balaka bango na ba profeti ya kala Nzambe alakelaki bango akotindela bango mobikisi oyo akobotamela bango na Bethlehem me lokola bakambi ya basinagogue bonzambe ezalaki kosala na Palestine na ntango wana ezalaki ya barome bambrouye makanisi ya bajuif mokolo bazosambisa Yezu bajuif basepeli balibere Jésus Barabbas kasi baboma Jésus de Nazareth ndeko na bango ti bazokende komema ye bakende baka ye na kuruze baye bazosepela eza bandeko ya Yezu bongo siko bandimi o bandimela Yezu lelo ezala ta bango bamindele soki bazongisi scène wana bakondima Yezu abakama na kuruze bakondima te bakoboya bakobunde tumba wana po bakangola ye na maboko barome bongo matondo mingi walongwa ngangu siko biso na 1921 mindele bazalaka boni wawa na tribunal awa mindele bazalaki boni mwa nombre muke kaka me bambolombolo bapolicier basoldat noir formé par la Belgique asalaki bango po babomaka bandeko na bango bayindo po banyokolaka bandeko na bango bayindo alors soki belge bake kotumba bamboka nzinga ya nkamba banani bazalaki kotumba bamindele to mindele bazalaki kotumbisa bamindele bazalaki kotumba to kotumbisa sikoyo bazalaki kotumbisa na maboko ya banani bakolo mabele te bakolo bamboka wana te bakolo bandeko wana te sikoyo musala oyo bapolisier na basoldat na bazalaki kosala ezalaki pona intérêt ya tata mokeli pona bayindo to eza intérêt ya bamindele alors soki eza intérêt ya mundele bapolisier wana na basoda wana baza bato mapamboli to ya lisuma po baforme bango bazala banti bandeko na bango e mokolo alongo fumuki mbangu na biso bazosamba wa
bokasi ya ba juge belge ezalaki mpo bazalaki entouré na basoda ya mindele to mpo bazalaki entouré na basoda ya bayindo banguna ya Walongo Mfumukimbangu. Bokasi ya ba belge ezalaki mpo bazalaki entouré na basoldat belge to mpo bazalaki na basoda toloba ta bongo belgisé soki belgisé basoda wana oyo bamatrakaka bandeko na bango bayi soki bameki mpo babundisa soki mitano to motoba ya mindele bato bakoboma bango ezali kaka bandeko na bango bayi mpo babatela mindele yango elingisaki ete bayindo oyo bazalaka na tango wana bazala kaka bato bazotala Walongo Mfumukimbangu bazosamba na nguya pe na bokasi kasi bayindo banguna tango bazotumba ya Kimpavita banani batumbaki ya Kimpavita mindele to bayindo banani batumbisaki ya Kimpavita na maboko banani alors banani bayinisaka bayindo epai ya bandeko na bango bayindo mindele to soki oza moyini ya ndeko na yo yebaka ete evre wana ozosala na bizaleli na yo ezali evre ya munde or mutu ayinaka ndeko na ye na kati na ye ezalaka kaka nkadi ya mpemba nde asalaka bongo te po tata mokeli asali biso po tolingana biso banso tosalisana toyokanaka bachinois bazoyokana bango na bango bazosalisana lelo baasiatike basali bloki mobimba te ya koyokana wana baeuropéen mpe basali bloki na est-ce qu'Afrique esali bloki bozososola ke Afrique en tant qu'esclave Afrique lokola aza na botutu akokoka kosangana te Afrique lokola etondisami na milimo nkadi ya mpemba mwaye basangana alors eza mosala na biso bavutuka ya kokende kolakisa bandeko banso nani wana Walongo Mfumukimbangu na biso angitukulo masiva ya lolendo walunu mbanza ngungu ezali mabele oyo ekokaki kodesenvoûter meme Congo mbanza ngungu oyo yango wana na 1921 Walongo Mfumukimbangu na biso bakondane bango awa bakondane bango makambo wana eleki ata na histoire batangisi bino yango na kelasi te mangomba mpe ezolobela yango te parce que bayebi ke soki bose rapele na yango soki batangisi bino yango molimo tata mokeli ekosala nini ekolata bino soki bino bobeleli Walongo Mfumukimbangu na biso botata mokeli ekosala nini ekoya bakoko na bisika bazali bakosala nini bakolamuka soki balamuki baye pembeni na bino bakoya kosunga bino bakobikisa bino na makambo ya ebele yango wana bazoyinisa bino bakoko balongo ke yango wana toye lelo botala esika oyo ebele ya bato bazalaki koleka bayebi te nini elekaka awa siko soki bayebi na bango te pe bazoleka na bango kaka bongo kaka molimo tata mokele kolata bango botata mokele kosala na kati na bango yango wana netinda ya tata mokele sengaki esika oyo elamusaka bayindo makanisi ya mayema lekaki na 1921 yango totiaki bango mei awa soki okomi awa mbala moko yeba ete biso bayindo na génération ya après 1921 tozongaki lisusu na kati ya bowumbu na kati ya boloko ya mundele awa nesika oyo alors yo siko soki oboyi boloko wana oboyi bowumbu wana
yaka nesika oyo oloba ete walongo mfumuki mbangu na biso bino bakangaki nzoto kasi bakangaki molimo te. Lokola bakangaki molimo te, ngai pe nzoto na nga atako eza koyenga to kovanda na mokili oyo mundele aza nanu kokonza, kasi na boyi molimo na ngai ezala na bowumbu. Boya kosunga ngai bino banso mpo nazala na bonsomi. Nzoka soki molimo azwi bonsomi mbala moko akokumba nini? Nzoto alo mapambo lyo kotambola nango. Kasi totie bango mei awa yoka kaka. Kasi wana eza makambo ya vuvamu. Wana eza makambo ya vuvamu. Me vuvamu elingi eloba tozonga na esika oyo. Me bazosala makasi bato bayina nanu nesongi ya nzila. Po bayina pe makambo wana oyo koya kobikisa bayindo. Oyo koya kolongola bayindo na bowumbu. Bandeko na ngai. Elingi koloba ete bayindo bavutuka. Ezali likambo monene pe bino bato bozolanda biso ya kosalela ngele bayinaka tata wana pona. Po bayebi ete mayele mabe na bango soki sango oyo ezwi esika mayele na bango mabe abu. Po monguna dondo akakaka esika bokabwani ezali. Monguna dondo akakaka esika bozoba ezali. Bongo eske bayindo bakotikala bazoba libela na libela? Te, lelo toye awa na mbanza ngungu eleko ya sika. Fungola maye. Pembaka lunga fongolela bino mayele.